qui kuna na clinique quinoise. Deo merveille maman Nadine ba poli. Matanga est poli, matanga maman Nadine est poli, matanga Deo Gracia c'est poli, matanga merveille est poli. Donc Deo ozaki Deo mangwangasa. Merveille mangwangasa. Nadine mangwangasa. Matanga la bango est poli na clinique quinoise est poli, ngana uti kuna poli. Donc ebimi bena na cercueil. Ebimi on na cercueil ebimi. Famille trouble bazongi sango donc balongoli bango so na famille tuna kuna na morgue bango sandeni bango longola bango so bilamba parce que bango so ni bazongi si bango so na kati ba tiroir wana nzambe na ngade nzambe na ngapasa modelo papa na bango boyi matanga bima dimanche abi matanga ba ne malelo mais tant que total il peut non papa on va à cause en arrêt et ça passe comme on a pas mi balé ba poli ba mi ba solo. Merci chers amis internet d'Abalandi tout Bolinga sur le canal GM Télévision. Merci beaucoup, je dis un grand merci à mon boss et joli mon sympa. Mami, Barbie, Massé Moussampa à Londres, Barbie, papa Frédéric, merci na Onos Boko, ça pour les fonds de la presse, Barbie, Bafa, Nangatu Bolinganga, Nazana Canal GM Télévision, Nayo, Nazoni, Nazana 4 déjà, maman autorité, défenseur, charge de Karine Mokonzi, Boya, qu'on s'abonner, et les fonds de la presse congolaise, moi, Nabino, moi, maman, en tout cas, Naza, Boya, qu'on s'abonner et qu'on s'ala bien. Merci à BBC Lukamba, Pembetinati, ma confiance, merci Nabadega Schengen, Bobby Badega Schengen, il y a Bissomoro, il y a musique à maison. Mère, femme forte, de moi, c'est mon représentant sur la qui toko et ça ira bien. Merci beaucoup. Toko dans la carte de studio, on va se retrouver tout à l'heure. Merci vraiment, on a tout Azuli Bakou à côté la biso Nangonga, oh et Belemi. Donc en tout cas, na yeto solo là, affaire à Pasteur Mangwanga, ça, oh, moi, si na ban, na mi balé Bakoufaki, Deo Gracias, ya, na merveille, na maman Nadine, oh, azam maman Deo. Lelo na 9h lelo na outi morgue clinique quinoise na tongo oyo donc on a sabino ebembe e boko bima ebembe bimite pourquoi papa ba merveille alobi oya bota de na merveille papa na bango propre mangwanga ça te mais papa na bango oya bota bango alobi matanga ba na ebima lelo mercredi donc naki comme d'habitude ndenge ezaraka to ebike pasteur oyo abomaki ba na mwasi matanga na ebima lelo oui OK donc on sur les lieux et ça participer mon bande ko ngai clinique quinoise quand on est bilango zaka makambo zaka soin et ça na ba morgue kitoko mama kitoko bande ko nga moni ndenge na lati noir bonne sengote hein ne sengote Massé Moussampa ne sengote joli Moussampa ne sengote mami lelo na kekuna na clinique quinoise Deo merveille maman Nadine ba poli potebe tango Deo kufela ki na kan kokolo maman Nadine a kufela ki na nini na mama yemo merveille a kufela sur place na ndao na bango ba taki na 50 Dis bon basangisi ba matanga nyoso batie bango esika moko batie bango esika moko batie bango na clinique quinoise mais nga eza koka musanga hôpital la munele kwa clinique quinoise bongo batu ba pola na morgue eza pasi makasi matanga neza les troubles le bitumba tous les deux familles babundi famille maman Nadine na famille ya papa Badeo bitumba na matanga na kata morgue babundi nini bawele nini papa Badeo alobi matanga ba le mercredi famille maman Nadine balobi dimanche et alors où alors nous tozo kende wapi et pas il mangwanga sakuna na kata prison tous les peu batu mboka nini oyo le bitabo kechu oyo peuple nini oyo hein famille vraiment na beta wana famille bundi dans les sociétés la police congolaise te même mawa pour ngala zaki présente si ba gaz ba waki ba gaz ba bengali batu ba évacuer moi j'étais là hein kuna moyen ya ko sala émission za quitté pour trouble les hommes à casse et on a pas que na parler na sala on ndako
merveille à poli de ya poli maman Nadine a poli eza pasi mingi hein eza pasi mingi famille ya maman Nadine s'il vous plaît bozo na passe to ninga na ko blesser bino mingi te soki maman Nadine pe atika ki pe kindumba akana pe ko linga colonel dako wana te mais akufi pe te mais alza pe nan pe na parler si le pas na e pe iso ko pe tolo bela ngo pe te famille ya maman Nadine botika non ba trouble o famille ya papa ba deo pe bana passa bana na mikolo bongo hein bana basungaka ye bo juge deo ndumba akena ba brasser la kindumba oui a fille toute fille ne ça la ngo mais fille ne se peut à ça la ngo et ça vraiment pas si ma casse on a moni en tout cas na beni bilili de wana ndenga za ki pode wana asa camarade tatoma sinanga nani Gloria Bukasa mère Amina e so bote na Facebook na ba TikTok na bomo ka na Gloria hein koni ko la famille et on a pas famille on a blessure donc ce qui police congolaise c'est même mawa masa se betami batu bazoki likolo ya matanga oyo bozo welela matanga badeyo na mama na bango boko welela ngo pourquoi il faut que bino ku dunde bozo la famille na famille mobile na famille mosi bozo la même morale bokunda bango na esika moko et leur mo onga na sepeli parce que bosangisi matanga na so esika moko bosali bien pona mita to linga to yeba te to kende mama ye moto cinquantenaire to ni to yeba ngo ta tenga to yeba ngo ta ozomona papa na azo regretter no bana na mikolo boy donc neti ngambinga boy na kufi na ngana kwai na ngana kufi oyi papa na nga Eric Momba Chunza soro yo kani Congolais bon ça kana ngo matanga et poli matanga maman Nadine et poli matanga deo Gracia c'est poli matanga merveille et poli donc deo ozaki deo mangwangasa merveille mangwangasa Nadine mangwangasa matanga la bango et poli na clinique chinoise et poli ngana uti kuna poli tout c'est regardé que tobe ngaka molière yo te sur le camboté pour na négligence et sabotage raison ba pesi pour ba tuba ki de mbeli na Mukongo mais fait pour na bakata ki na tolo awa maman dadi pour na pas ki toni nini mbeli ya libumu non na qui passe hein solo o ba dégager donc ebimi bena na cercueil ebimi on na cercueil ebimi famille trouble bazongi sango donc balongoli bango so na so mituna kuna na morgue bango sandeni bango longola bango su bilamba parce que bango su ni bazongi si bango su na kati ba tiroir wana nzambe na ngade nzambe na ngapasa modelo de ya commandé muta ya ebembe pola de ya komi na solo de o asoko la 6h akata apongi merveille o amesana ko kende ko luka mbongo na ye pasteur Mangwangasa azana kacho azana prison centrale ya Makala Mangwangasa oyo ba merveille poto to sola penan et ça la passe bandeko basi ba kufi passe mais oui mais on a eza opinion nanga Mangwangasa temu tabuma ba merveille pour papa wana ba merveille ba betake chaque jour parce que la mai ba ke biloko ne libanda alala même na libanda pasteur wana lelo a servi na Makala na likambo oya yebite major dako wana si lelo amona na te mais justice mboko na biso bo sala musala normal pour mutu bokongi samedi lundi bo samedi c'est bokati le maman 20 ans c'est flou ce qui major wana aza mutu mo obino bo bomba
soki aza mutu oyo bino bobomba soki ndenge nini justice ya mboka fo esala paster wana aza na bana na ye oyo basoutenaka eti lelo donc toza na posa justice ya mboka na biso esala major dako wana il faut amonana bandeko ngai nazalaki sur place namoni solo matango badeyo ozopesa mawa bandeko na ngai mawa toliki soki toyeba place wana eza négligence nde esali ke badeyo bapola na mama Nadine na merveille to eza nko to eza bapesaki mbongo ya kombome bango te donc jusque là na olinga na yeba et comme singa liboma nateli neti wana nazwi bagaz trop bandeko na nga mase musampa na Londres mami pasi bebe so lukamba pasi moninga pasi bien sûr mangwanga sa ana cachot bien sûr mangwanga sa ana prison mais bokatela yango rapide donc bokatela yango rapide tant rapide bokangi mutu lendi bomoni na makila te elamanaka nde alataki yango bokontrole kuna mbeli wana oboyaki kosambisa wana mbeli mosusu ebomaya bango mbeli mosusu mpo mbeli ekota mutu ebima na motema donc bato bino na mokongo ebimi na motema mbeli ande nini mbeli ande nini allez-y comprendre eza passe eza vraiment passe major dako wana il faut bolandela ye major soki dako wana il faut bolandela ye mais la justice balobi comme wana erésista te ta niveau nyonso bana bakufi c'est à cause ya mama soki mama ofandaki osalaki kindumba te okende kolinga mobala bato te babandi bakoya kokotela bino ndenge nini mpo lelo bino bolobaki mangwanga sa mutu abomei bino mutu oyo bino bobetaka chaque jour oyo bino bomaltraitaka chaque jour mokolo wana azwi makasi yango po major salemba nani paster salemba bongo paster dako alemba et nani paster mangwanga salemba s'il vous plaît akoya achubi donc nde atemi aozela tour na ye bachuba ye merveille atemi aozela tour nadi nde moko histoire oyo ezalaka un peu flou nga na ndima yango te badiaspora mboka na biso bomeka un peu kocomprendre ndeko mwasi ya poli ndeko basi bapoli na mama na bango pasi na klinike ya monene oyo toyebi morgue ya solo morgue ya chair eza mama ye mote eza cinquantenaire te eza nini te mais bandeko bapoli epesi pasi trouble tous les deux familles babundi masasi ebeti koswana bagaz ebwakami bandeko na biso ya clinique kinoise bobongisa nao mpe mosala soki bobongisa nao na kati directeur oyo aza na kati oyo azwaka mbongo papa bongisa nano bandeko bakoki kobeba bongo te jamais bandeko bakoki kopola bongo te impossible bino ba plus ke ngalema so ndenge nini bato bakopola bosabotaki bango place wana nde tolingi toyeba clair ebembe koki kopola ndeni bibembe nyonso eza na epoli te ka ya bango nde kopola mpe tro ebembe bongo epoli mbamo ndeni et comme ça rend triste parce que je connais Deo très bien le comme triste bato bo juge te Deo azaki ndumba merveille azaki poli orgueilleuse akenda bakisi et tout abeta bakisi wana eza vie privée na bango eteli biso te biso soki totala physiquement ya bato mutu akufi na likambo oyo biso oyo ayebi te yango nde besoin na biso bocomprendre ese bokoma place nga aza famille
famille lobby famille ya maman Nadine balobi ba misa ebembe dimanche que sur le lit to sur image balobi ebembe dimanche et pas papa Badeo à lobby matanga ba de malelo mais Dieu merci la police azaki on a maîtrisé batunyoso a maîtrisé famille tous les deux familles et puis azui matanga bachaki dena ba cercueil et zonga dena morgue et ça li bien so bena ndezana ku bisoka usonga ku bango bakota papa na bango boyi matanga bima dimanche abi matanga ba de malelo mais tant que total il peut non papa on à cause en raison et ça passe comme on a ba mi balé ba poli ba mi ba solo et ça passe vraiment passe mingi et ça vraiment passe et ça vraiment passe justice ya mboka na biso e baka ko sala elongo na osenga yaka justice ya mboka e bana ko sala famille maman Nadine bosa ka na boyoka po oda e comme da boye po eza da bien te ba soda ba ye ma ça c'est beti ba lusu ba zoki po ba lusu ba zawana ba zoki na sia ko kima wana azoki ba lusu ba zawana ba gaz wana étouffé ndeti nga étouffé nga bagage on a étouffé nga to bon ça mouké et ça la bien et ça la vraiment bien pour on a la moni lelo passe dans ebembe ba otambola ngo likolo ba wele la bebembe ba wele la bibembe o asimi kuna si bazongi si yango na kati ya morgue so place nga na olinga na yeba fidèle à internet fidèle abonné bakolongola bango suna po basobe soki na boye ndenge mutu na sokola bango azoloba esi ba poli mutu nga azoloba fe ko tuto so interview maboyi abi esi ba poli tala moya ko sala émission ezate trouble modèle wana na mona te abi so beni bango boye poste longwe ko pour longwe ndenge nini clinique chinoise bango bo saboter ba deyo nzambe na ngai passe mingi to singa na justice mboka matanga ya ba deyo balobi leo bazongisi ba policier ba cheki kimia ba kipeka tous les deux familles ba yoka na bango mais ba intérêt ezali ba pekisi bango ba kene ko so ba continue so na bandako so continue so na wapi to yebite to me kota no dimanche ne balobi ke ba pesi programme matango et ma dimanche to me kana kota lango to me kana talango dimanche so ba obimisango passe mingi bande kwa diaspora passe mingi on a moni lelo passe mingi mase musapa joli musapa bébé se lukamba pe metina tiku mwa papa passe mingi les fonds de la presse congolaise filles à libérer les filles à poitrine na linga bino tellement kitoko na linga bino tellement mingi donc na sepeli koza na bino koyo ko mona ke bo koti na kata lisolo na nga ona memeli bino bo partager bo liker comme d'habitude quand on met ça quand on ça ba maman autorité ba chinois ça Karim Mokonzi va les défonceurs ba charge bozala wana ko sala bien bozala wana ko sala bien merci beaucoup bisous bye